Zongisa eza ya nga, zongisa. Bongo na beke eza ya yo. Oyoki Yo na incapable ya kosomba ngo. Oyoki siko eza ya nga, zongisa. Non, na osomba na ngo. Zongisa. Tala mama. Tala triel ozwa mabe zongisa na biso eza yo te zongisa. Zongi kosalisa nga ba jete. Nazwi yango na ngo. Pardon. Triel. Eza nini yango bowela nini yango? Akomi ko se sentir capable asomba biloko na ye wana eza ya ngai. Mbongo na nasala mpo na ye te. Nasala yango mpo na ye te zongisa. Ba bandeko wana zwi. Mama. Yanga mpe banda kozwa yango. Yango mpe banda kozwa. Lelo nde comprendre nga na Yanga mpe banda kozwa. Te eloko yo salinga. Oyo yanga mpe banda kozwa. Na tu bobanga nga ti. Eh mama tuna mwana o. Tuna ye lelo pe poa nini ogangela ye. Tuna ye ti. Tuna ye aza na présente tuna ye. Wana monoko oloba te. Eh. Wana monoko oloba te. Mama mwana nayebi te ndoki aza bien. Mama Triel kolinga mobali na nga vraiment. Oloba te mpo na eloko yango nazongi. Te wana de esilaki nga na bamamba mobali na nga yango nazolobela. Oza consciente. Awangani. Nga na kolinga mobali na yo. Andeni. A grave te, nga alinga ya grave. Ye nga namona abakuna nga te. Aza bakuna nga te. Na boyi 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 nalingi makelele te eza ndoka nganga nzambe makelele boso bato ba français bayoki eza nini Mais ye eza dini kozala mwana nganga nzambe te mama. Yo nde adi. Eh. Na hypocrisie. Hypocrisie te. Eboni Na bombe na tosaka lola, papa mibeko. Même pas 100% mais nasala effort ya otosa mais nalokwa yo te mitala. Banda na suki na. Tala ete banda na Esinga machine. na comprendre bino na comprendre problème eza te tobondela yaya pardon tofukama Te tobondela pardon bondelaka na ye nakoka te. yaya Mama mwana eh. yaya Eza pasi eh. yaya fukama tobondela fukama tobondela Mama. nayebi mpasi na fukama tobondela na nkombo ya tata mwa mpe limo santu papa kimia eza na katikati ya ndako ya bana na nga milimo ya kokabwana papa simon atelemeli yango eke bisika bikauka ezanga bato papa ebandeli kino suka ya bana na ngai atiki bomoko ya komonisa to amen yaya bonga mokende mosala eh? problème eza te bonga mokende mosala. Ai, bana oyo, papa. Mama Lili, Papa nazoyoka. boni mbongo wana bosengaki ya ikatelo basengaki opesaki yango Na opesi nga te papa, na opesa ndeni. mbongo napesaki yo mokolo wana otiaki yango wana Mbongo wana asali nango ba achat mosusu papa. Yango na napesi te. Bino basema bozalaka na makambo ya bino kaka osengi mbongo na nzela mosusu ekende lisusu na nzela mosusu Ah, boye te hein? Botala na mama. Biso te. Papa, eh. Papa, t'as eu mon vraiment. L'autre gars, toi, les quantièmes. Maman, va te la bite, on a que bientôt, tu vas l'examen, papa. Papa ngai mpe nga mpe fo kipe nga nanu te eta nde nakomi makolo yango esili sikoyo na bando oyebisa oti lelo kaotalaka ya mama azalaka mama Lema ozali kolanda makambo ya bana na yo bana na yo balingi ngai na bele Papa. Po ntango nyonso kaka mbongo mbongo Bino mpe bato bana biso, toza bana na totanga po Nazali kocomprendre te. Papa eh. Nalobi eh. Soki so basengi te papa bakesenga tata nini na libanda. Moyen. Il faut pesa bango eza devoir na yo. Ileki ntango nyonso kaka mbongo na mbongo Bana. Moni na ndako boza malamu Malamu papa, bino pe bien. Eh, biso mpe ndenge kaka okoti biso toza malamu Vraiment nasepelaka lelo toya otala. Oh, ozali malamu te mpona nini Obeli? Nabela ndeni. Eh, papa promote nga cadeau na nga mapesi na ye ngai te. Oui, maman, ataka yaka awa kaka so bapromettre eloko comme baréalise ngo te belisi Eza kitoko te. Ayaka na ye. Abomelika kutu ke aoya kozwa kado kanisi na osali na kozwa ngo Nde likambo wana alobaka. tobanda otambola su nzela Natiki kasi papa tika noka. Moloka bosi. Eh, bino bato bobondela ye boyoka ngai. Na kati na ndako oyo na moto azali mokonzi. Ezali ngai. Oyoki? Nyonso ngai moto nazali ko supporter bino. Boko soki na promettre mwana ekado mabe nini ezali wana? Mwana nanu azwi kado na ye te po ngai moko moto na prometaki ye. Nanu azwi yango te. Yango wana alobi ke azali kosepela te. Komona motema mpasi te. Te, nakopesa yo. Na mpokwa soki nazongi na mosala nde nakoyela yo kado na yo. Papa eh. Toyokani? Papa, ba demande nyonso ngai nalobi eloko te. Priorite na mbongo ya papa Simon. Eh, nalobi kobanga te. Makambo nyonso nayebi, eh, ngai nalingi kokende. Yaka nanu. Sala noki mpo nazali na retard. Ngai nakei na mpo kaka na koya. Oyoki? Eh, yo mpe batela bana eh. Mais likambo nayebisaki yo ya nchafu na likayabu eza ngai. Bon, et les enfants, au revoir. Eh, eh, Taj, yaka nanu. Okokende boye te eh. Nayebi makambo na yo. Ngai mutu nabengi yo. Ozo benga nga pena mwana ye na sens ye na sens te. Eh, ozo mona mama Tala. moko ndeni. Ah. Kamata. Kamata. Lasa na mbongo nani akoka olakisa ngai. Zela na bima nanu. Olingi kaka mama ayoka na ndako hein? Makambo ngai na yo tokosalaka eza ya biso mibale, eza ya mama te. Naboyi na ngai te, yo mobenga kuna. Est-ce que obenga bayebi soki nini esala? Ah, bayebi pona cadeau na ngai kaka esili. Pesa ngai nakende na ngai kaka mbangu. Ngai nabengi yo mpo ete napesa yo tike oyo bongo olanda ngai na bilo. Soko mabe nini ezali wana? Saba, Makambo pesa nyonso ngai. ekosila na bilo. Ah, Ale pesa. kamata. Eh? Nakozela yo na mpokwa. Eh! Koumela te. Siko tika ngo nde 10 dollars. Ah, nakobwaka ngo pe. Yo yaka kaka na bilo Ah. tokosilana kuna. Eza moke, 10 dollars masala. Nazali na letard, nazali na letard. Okotambola na ngo Yaka na nakoka bilo. te. Ngai Dollars nakei. eza moke. Nakei. Te. Olingi okende na okobosana na ope. Nabosani lisusu Oyo nini mwana? wasuki esala mwa bien te. Ah. Basi ya bana mike vraiment bino mpe lolakisa Eh. kamata. Naza moke me olingi na ngai kaka bongo eh. Eh. Ata na moke me nasepelisaka Bon, o. nakozela ye. Oui, entrez. Euh, yo mosala ozwa yango ya tata na yo te patron di mosala eza tata mpe mama yo ozwa mosala lokola soki eloko kosakana hein pesa dossier yango C'est quoi ça Eza nini Et après, s'il te plaît, rappelez-moi frère. C'est bon. Dis. Yo oza na bureau na nga ozo yamba telephone mais c'est quoi ça? Mes excuses papa. Yo na moni ozo luka nga problème. Hein? Te. Allez, bima. Merci. Azoyeba role na ye te na mosala mpe azoyemba telefone epai na nga nazali. Hein? Oui, allô. Non, okomi kaka te. Euh, naza kaka nazozela yo. Ça va. Sala moke. Faut nazonga mosala. Ça va. Ok. Naa na posa olia te na Non, c'est que olia. Nabengisi yo po tozwa mwa kolia moke nga na yo. Nabi na kolia te. Bongo oyo oyamba nga te pona. Tala omoni nde naye awa yebisa nga nao verite ya relation oyo okomi na wana prière tala prière ya petite sœur na nga dernièrement toki to discuter makasi pona ye po nini ba buzoba boye yo omoni mwasi mosusu alinga te kaka trier leki oyo ya ngai hein ah tala loba nao verite na na posa nayeba verite parce que ngai naye kuna ndako toyokana te mama dejà ayebi makambo. Bon nga na trier nayebi yo trier aleki na yo nakoki kolinga ye te nazuaki ye comme leki na yo yango omoni nalinga azala mingi pembeni na nga. Hum sira ye ozwa trier lokola leki na nga ayoka ko. Ako repondre nga bongo te aloba na mobali ya moto azalaka te wana soki alobi na bongo elakisi nini c'est qu'il ya quelque chose entre bino mibale. Nga naye toza na problème te tango mosusu bino naye bozwa ye makambo na ndenge na ndako mpo ya bino te boye Kokanisa lisusu mpo na wana te. Oke kaka bongo. Soki mofina na comprendre te. Donc na mbongo napesi ya sundoli. Olakisaki nga naza mwana ndemba. Nakomemi ntina suka. Oui, allô, papa. Mais naye na mosala wana moni yo te ozongi nga fa pourquoi? Bon, patron, na se sentait bien te, santé eza bien te, on a zongi. Mais fallait obenga ngai. Non, tellement na signé ka déjà liste à présence et on a compté na kozwa. Ba Olivier déjà ba client wana ba marchandise na bango. Euh, bon, non, nasali yango te, mais nakomi déjà prête. Mais pourquoi osali yango te? Patron, eza que na nde kozela nde nzuzi te, fallait tosala nde ba makambo yango, ye pe amonani te lelo na mosala. Mais na biso eza kaka nani nzuzi tadio te? Bon, bazalaki baza misato bien sûr, mais pa Mbaka nde a expliquaki nga abi que non, ye aza dispo te mpo na lelo wana tosala yango kaka lobi. Donc bango nyonso, même Bibiche Makangila pe ayebisi nga que akozala kaka lobi. Sala yango noki di. Merci patron, nakomi déjà prête. Ba mosusu non non naosa kuna na esisi te nao sentir bien te naosala ba effort kaka kobenga benga nga papa mosusu azoboma ngai yeyo vraiment hein akoya te tosala makambo mbala moko ah mama nga mpe mamba mosala oyo deja na ebele nde naza boye nauti mosala na pemi te kokoma nyonso yango bato kobenga na kobenga eh, bacontrole moko fai tosala na bato bato yango bango mo baomonana na bango puisque nga na osala Boleki no aza eh mama avandaka aza kuna kaka na lupango kuna kaka camarade nazwa eh, yaya lelo na eglise mama te kuna. Yo so oye na makambo ya makulutu. Yanga na vanda mama na otina na kati ya paroisse. Yo na ndeko boyaka na makambo. Makambo soni. Eh, makulutu bayeka na likambo. Obi mama. Makambo papa alobi lelo oyo bateyi na soirée. Yaya, bapeki ba maquillage wana bato ota. Ba maquillage na biloko ya satana. Eh mama, ba maquillage oyo yoka baopekisa wana eza exagéré, batia ba mascara, batie ba fard à joues. Mama nga nde natie boye na bima be. Lelo batengi na lokuta kaka. Yaya na boyi na nga mokolo wana okota na lifelo. Oyo nateyaki yo te. Lifelo yango oyo okota mpo nga tie boye. Ah, nga naza makengi ko. Oyo nateya yo, nzambe eza na ndako na ngai. Bino bambuta nde bokomisa yango makambo grave. Ya nango grave te, babi nde ba maquillage eza exagéré te. Mais otie poudre na otie rouge na otie crayon mama mabe ni eza. Eh, boso papa pasteur abimi bo. Ayo kuto ba mama abamake. Yo otaki kuna, soki makambo nayoki te. Oye mo papa pasteur ate ya ba. Eh, eza pasi yaya. Na ndako Charles tobima libanda tokesola. Malinga mama osala no kuna sisi. Bazobenga benga ngai. Bimisa bakisi tokesola libanda. Ye mpe oye lisusu awa? Nga naye nanga awa souvent, naye na babi na ngai, toyakayaka na biso awa. Nga lelo naye awa mpo naza libre. Yango nesengeli nasepela na nalakisa cliente na ngai kuna epai ya epai ya Nemangu. Ah, tout justement, nasepeli vraiment. Osepeli, Eh, une hein? bonne chose. Eh, nasepeli makasi. D'accord, naza wana kasi. Ça va na olanda bino lere moko. D'accord, nasepeli makasi. Mama, nasepeli omona. Merci. Wana nani? Toza na ye mutualité moko. Nga nakomi cliente no banda mokolo. Nayebisa yango na bafere oyo tozosala, yo mpe okokota na bafere na biso. Bafere oyo ndeti nini? Okoyeba yango nsima. Ah, nasepeli te, d'abord nasepeli te nde opresente nga na misu na ye, je n'aime pas aimer. Tomela tokosolola makambo wana nsima. Tomela te. Tomela po tomela po tosokola. Tosokola. Ok, yo na comprendre te mikolo mpenza ozopesanga kanda makambo nyonso bosalaka boye te epai nao kaka négatif naosepela nosusute tozocomprendre bacamarade bazala boye te soki oza na problème oexplike bacamarade bakoexplike oke atala tosala boye fo tosala boye mais yo te kaka kandakanda bosala boye te nasala te ah na esika toyaki mpo tosala mpo tosokola te mpo tosokola mpo tolia toza bajeune fo tosepelisa nzoto na biso. Tokelata ko. Malembe malembe bozela papa. Allo papa. Tokomaki deja. Toza biso nyonso awa, apart ka nde permission nde moto aye na ye te. Ataje azali, aza. Na pasi oye. Ataji mwana papa. Eza problème. Eh, Lisa, pardon. Allo? Obini. Obengi na nini wana nabi kobenga na ngai to mote kuna kangi telefone na ngai fo benga na telefone na mise en sens. Nazolanda olobi nini? Nabi kobenga na ngai te kata na yo. Akusala lobi sepese ngai. Mais wana papa. Bino mpe bwa mayele te. Bozwi moto abengi papa ya bino bopesi papa telefone azoganga ezeki soki ezalaki bino papa nga namoni yango clair te yaya telema no tokende bolesa misu boneni bana mai nga nabaki na tajo baomona ye suspect talanga makambo asali. Sikoyo wana Amina yo rappele telefone oyo ya yo bandeko bozela nga papa na bango telefone ozwaki yo nde moto osololaki sikoyo ekomi ndeni obandi kogangela papa na bango na ndeni mama loba malamu loba nalobi ya papa na bino okosi wana mama tika omoni likambo oyo nga moko naokota okomaka te naokota okola naotina suka oyoki La reine des reines. Lelo ezali mokolo ya esengo. Lelo ezali mokolo ya kopanza likabo na biso. Nasepeli na mosala bosaleli ngai. Na yango, esengeli na biso tomela makila na yango. Lelo ezali mokolo ya esengo. Esengeli na biso tomela makila yango, tosepela, tosepela. Osilisi na biso. Nazali yaya talaka ba makambo. Merci. Oui, entrez. Hey, Lubondo. Hey, mwana mama. Hey. Hey, kala boye nini? Yo. Hey. Donc yo nga soki na se sacrifier te yo mpo koya otala yaya na yo te. Yaya na ngai na sepe makasi omono tobondela. Na komba tata mwana pe elimo santu papa sima tomoto na na biso papa totiki masolo tokosolola na ndeko na nga mwasi ebale kesu tokolisa amen. Amen. Yaya boni bino na ndako. Yo tala boye nini lubondo. Yaya ba prière te. Ya solo babeko kaka. Bongo nga nakendaka beko te. Yaya ba prière eleki makasi. Nazomona kimia boye bake wapi? Ka Julia moto wana ye alali. Nani? Julia. Aza ya kolala? Eh yaya ayoki kulutu te kabila nanu mayi ya komela. Ndeni mama? Eh, mama aza na ye bien na ye penza pona Julia. Oh. Na ye pona ye. Olamusela ngai ye. Bino botinda biloko biloko na ye utaka ye wapi bino moko Eh wapi ye. Kobeta no mabaku te. Mabaku te po ani ya. Eh. Biloko yango omoni ya malonga kobeta no mabaku te mwana mama na ngai. Twalaka nga nayokani soki ezali napimelo. Okopimela nga jamais eloko mais nao regrette makasi. Olamusela nga pe Julia po na ye pe apo na ye. Eh de oyo nga namoni eza ndoto te eza ma vision penza po na Julia. Eh merci. Bengi lamusela nga na Julia. Julia! Julia! Mama. Yango ozoyoka kulutu te? Ih, ma kulutu. Eh, okomi mwana mabe. Ah, mwana mabe wapi? Eh. Eh. Ndeni? Kaka bino bokima biso bomonanaka te, bovanda bovanda kaka. Eh, nga mosala te, ma kulutu mosala. Bolelo te te. Eh, nayekala te, nayekala te, yango nazala nde kosala deuxième te na chambre. Merci Julia, naye vraiment mingi kaka po na yo. Ya solo. Naye po na yo. Po makambo mosusu etikali tosolola sima. Kasi pesa biloko elinga po yo amuta ba surprise. Nayebi yo eloko te yaya, naye kaka oyo yo Nzambe alakisi ngai en tout cas eza ndoto te eza vraiment vision yaya. Boni fiance na yo soit disant fiance. Eeh yoka maman kutu maman aza nango soit disant fiance aza naye bien. Aza bien? Aza vraiment bien penza ndenge oyebi vraiment ya bien. Oui aza bien ezali lilobi aza bien. Nga na nga nayebi mobali na yo te nayebi te soki mama na yo ayebi ye donc nalali nazo mona mobali na yo oyo nga nazo loba na yo ya mama nga naza mama na yo nakoki koboma yo te mobali na yo eh. Aza bien. Boyebi etat d'ame na ye? Kozala bien bomoni ye boye kati na ye boyebi. Yaya mobali aza lelo ndaku oyo moto afuta yango eza garçon. Nyonso garçon. Eza problème tein omoni soki bazo bokola ntaba po baboma ntaba bakosala nini babanda obokola ye ti. Bon nalingi koloba boye mobali na yo nga ma naloti ye aza na misala mabe donc namoni mobimba na ye aza mwindu boye hein aza mwa mulayi boye Bo nga nayebi ye te namoni ye na ndoto na nga ndenge Te nini? Marc tomoni hein makambo mosusu ezala que mutu aya kolata nzoto ya mutu po aya salir ka reputation ya mutu mama aza mutu Po moko bien. nga nayebi ye te mutu akende kolata epuis azobeta tolo ke nga mobali ya Julia. Eh mama wana eza ngo kaka ba ndoto a mobali moko bien mama azo sunga biso makasi. Ok problème eza te mais makasi kaka na mabondeli. Eh merci mama. Osenga kaka na Nzambe alakisa yo ndenge azaleli oyoki eh? Merci po mwana mutu bateyaka ye na masese oyo ya nyama bateyaka ye na zamba oyoki lubondo yaya bengaka pe ata obengaka te telefone eza te yaya na obengo na bino ndenge mwana mwasi ozwi telefone na kati ya mai ok ça va ngai nazopesa telefone soki likambo obengaka pe omona ata tomonani te obengi yaya ndeni bino obenga yaya na obenga ndeni Ah moke na mwasi Ma. ya merci. Yango wana napesi yo. Mama ya kitoko. Eh mama, moi telefone eza pasi pona. Eh, ya pasi na nini? Tika ya salela. Te na o expliquer bon mama kasi mama kosalela ndoi. Souvent okozala telefone bien te pona bino na ba jeune fille. Mama na bi bongo te na bi nde eh eza pasi pona kosalela mais na banda ko expliquer. Lakisaka ye malembe malembe ti ako comprendre. Mama kuta linga kwe. Oh, oh mwana mama na ngai. Mama yaya. Nga pe na leki na nga po Bon lubondo nga natiki bino Julia makasi na mabondeli nzambe alakisa yo nzela ozo Yaya kobosana te elamba wana nayebisaka oyo ya uniforme tolata na fete wana ya Ok mwana ça va noko. Julia mabondeli nzambe alakisa yo nzela nini ozo kende. Nalingi pe te omitika boye eh. Non, tika boye. Eh, Oh, changer nga na nakei, ye botikala bien. bien. Ah, ozoloba kaka na nzoto, nga pe na Botikala nzoto bien. nango la. Ok, ça va, botikala Nasepeli, bien. merci yaya keye malamu. Ok. Kolemba biso mabondeli te. Merci, botikala malamu. Julia, tanga biloko wana natikali na moto, eza biso badio ozika mpo masolo toki na ye. Eh, mama nga pe nauti mosala kuna kanisi biloko ebeli Yaya, vraiment. ata yo moko, Ah, natikali mama. nga moko. Ah. Ah. Papa eh. Papa. Papa Naomi. Papa eh. Papa Naomi nazobengo te. Ah. Mama, likambo nini? Papa eh. Eh? Ozo tango oyaka, obandelaka wapi? Otali biso na salon te. Après omati likolo. Oyaka bango moko wuu lekani likolo c'est problème papa. Likambo nini? Hein? Est-ce que namemaki ndako? Papa réponse yango ozopesa ngai. Olingi na- Ntango oyaka okotaka na salon omemaka ndako. Olingi na répondre yo ndenge nini? Tika ngai. Mpona nini Ngai nazali ya kolala. Eh? Papa eh, jana ye biso mwa likambo. Loba. Nga nazo comprendre mosusu te. Eh, eh, opela nga navandi nazozela yo, yo ozo lekani na yo okei. Siko tokomi ntango nini? Oh. Heure nini tokomi? Est-ce que otali heure? Bongo yo esali nini? Esali eloko te mais obanda liboso na salon sima olekani. Hein? Sikoyo ngai nde moto nakangi kolala na yo mpe ngai moto nakangi kolia. Namemaki ndako, otikaki na ndako. Funa funa nazela parce que toliaka no esika moko. Funa funa nazela yo. Hein? Funa zela yo. Tika kotungisa ngai. Ah te. Nazosepela na ndenge ndenge wana. Nazosepela na yo te. Ozo koloba na nga eh, yo okomi kokontrole ngai eh. Yo na ngai yo okomi mobali, ngai nakomi mwasi epai na yo. Te, nakomi mobali te mais funa talaka eh. Mpo nazosepela susu te. Mpo bambongo nyonso nazosenga yo ya lingomba. Keba na yo Didi. Kusakana na ngai te. Ngai nazali mobali, yo ozali mwasi. Ah, na comprendre. Nyonso ezali mpo na Taji. Nyonso ozosala eza mpo na Taji. Nayebaki kaka ke likambo wana ekobima. Eh. Ozali mama sel, ozali motema mabe mpo na nini? Oza mobali na ngai, ye jamais akotaka ba demande. Ata ngai nanu nakoti te, ye akotaka ba demande. Lokola olobi ndenge wana, nayebaki kaka nkumu ata se ekobima. Eza ndenge wana, eza bongo. Nalingi te na bino, nalingi te, nalingi te. Yoka ngai, lokola olobi na ngai ndenge wana, tokotala ngai na yo. Tokotala nini yango? Sila, tokotala ngai na yo nanu mobali. Nakotikela yo mpenza ko. Tovanda biso mibale. Wana okosana nde tovanda biso mibale. Otikela nga ndako, okosa mpenza. Tovanda biso mibale. Naozelwa. Nazozelwa navandi awa. Mwasi moko boye alingi kosakana na ngai. Tokotala ngai na yo. Natikela yo mpenza. Nakei. Tika ngai nakende, natika. Nakosilika na bino, na mama na bino, nakokamata bino. Tika sakosi, tika sakosi. Tika. Mama na bino azali kosakana na ngai. Pardon, pardon, nasengi. Tika sakosi. Tika ngai voile. Tika ngai. Tika ngai. Mama na bino azali kosakana na ngai. Lutika ngai. Lutika na ndako na mama na bino. Nakei. Nalingi natikela bino ndako. Yo ozali kokanisa mwana wana atasi akomi mwasi na ngai. Bazali ndenge moko na bango. Loba na yo ndenge omoni. Ata kutu bino moko eh? Nyonso bomoni ezo konginda papa na zifa eza kende eza mpo na taji nde alinga komela nga libala oyo ezalaka to ye yake mpo na bino mpo ayelaka ndenge mobali na nga yango nomemaka ye na ndako Ndenge mwana azali kaka lokola bango. Est-ce que mwana moke wana ngai nakoko de ngai? Bana mikili bazosala makambo na ndoko. Likambo te, ngai nalobi lokola yo olingi yango e, ngai nakei natikili yo ndako. Olingi nini? Kanga! Opesi ngai deja nkanda. Ngai ngai nakei. Tika ndako, tika. La reine des reines. Nayebisaki bino nini? Awa epai na ngai, soki osengi ozwaka. Ngai mpe, soki nasengi, esengi na bino bopesaka ngai. Bopesi ngai kanda, pamba te eloko ngai nazali kosenga bino, bozali kokokisa te. Bosengaki ngai mbongo, bozwaki yango. Ba immeuble napesaki bino, mituka napesaki bino, kasi bino boboyi kozongisela ngai. Tala ndenge trone etikali polele. Botala ndenge trone ezangi makila ya komela. Bolingi nasilika? Bolingi ngai natomboka? Yo! Ngai natindaki yo nini? La reine na ngai, ya solo oyo yo osengaki ngai, nazali kobunda kasi ezali pasi, pamba te nakoti na mangomba, poison nazali kotia, kasi lokola losambo ezali makasi, bazali kolia te mpe ezali kokanga bango te. Yango wana nazali kosenga na yo la reine na ngai, pesa ngai makasi, multiplier ngai ba effort, pesa ngai nakosala nini mpo ete nalonga bango, pamba te nyonso ezali na maboko na yo. Ataji! La reine! Ngai nasengaki yo nini? Reine na ngai, ya solo osengaki ngai ete nakende ba foyer, nakende kopanza, nakende ko detruire mabala na bango. Kasi la reine na ngai, nazali komeka, nazali kokoka te. Basi na bango lokola neti bazali na pouvoir, bazali na pouvoir ya mingi. Tata! Bango baleki ngai na pouvoir te. Baleki ngai na makasi te. Ebongo yo Robert, omemeli ngai oyo ngai nasengaki? Reine na ngai, nayeli yo oyo osengi ngai. Yaka na yango liboso na ngai, natala soki ezali oyo ngai nasengaki yo. Merci reine na ngai. Robert! Oyo nini omemeli ngai? Robert! Ngai na nga. Osakani na ngai. Te reine na ngai. Osakani na ngai. Nalobaki fiance na yo. Ye nde azali motuya mpo na ngai. Kasi tala eloko omemeli nga. Oyo azali eloko te. Robert osakani na ngai. Osakani na ngai Robert. Osakani na ngai. Oyebi makambo osala balokwa moto kimbangiste te eh. Eh. Yo nasala ndeni eh. batonga na bango tala moni na boye jule aleki ngai na kondima te badeception esalaki kende nakoma na mafu mafu boye tika navanda ya yo oyebi te wa mwa moto ebo sikoyo bamibala poto sikoyo ntina yaya obetela moso mibala poto aya tika navanda tala ba dernier ba ya escroc ba escroc ya suka oyo ya suka wana kuna poto eh ya solo eh ya tika ebo sikoyo koral nini yango kuna ezala makasi ba jiteki nyonso jiteki eleki jiteki saint rien mama boni bien okanga suki eh wa Julia nani Julia aza aza kuna wapi alali mama soki alali soki naye mama te nayebi te naza kuna chambre yaya mama te na soirée tika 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 benga na oju eh, nga na otinda devant mopaya omanke ngai mama na manke te naboyi na ngai nde libaku na bibengaka mpo nga mabenge te libaku nini obeta toke niya na nga mwasi baka mama na obenga ye te tri mpo nosala nga boye na message na ye yango nazwi na soirée to partage olingi te mpo na nini kasi benga ete akobima akoyoka mambo ye nango ya soirée so babi na bino nini na soirée na bino yaya so mama bino atindamaka ye mpaka bonde balobi nanga boye julia julia mama yaka yaya bonsoir mama bonsoir Nayeka nini te yaya bana na nga bapekisi ba biloko ozokanga moninga nayebi kotiango na mama singa machine akokomi olekisa oyo badebordement eh, bana ya israel batosa nini ah mama osinga machine te botongela mema elamba olati eza na singa oyo elamba olati batongela na singa okotika te ah mama ah Yaya towuti na wuti soiree yaya message oyo bateyi lelo bana sa kobanga nzambe bana ndenge eloko eza te eza mokilo yaya mateyi oyo bateyi surtout triel ayokaka te yaya mama obiki nayoka te mpo ani sikoyo ozoyeba aza concerne na nga na concerne te triel Yo obonda mama lokola muninga no boye poani. Yo oza impoli makasi oyebi? Eh? Eyamba suka. Naloba nde Omoni nde nalobi no eyamba suka. Naloba nde Naboyi deba naboyi deba naboyi deba naboyi deba. Bolambi nini? Eh. Tuna ye. Rien olambi nini? Mipanzi. Eza normal pena mama na ndako mipanzi elaka. Ebongo siko. Azoba ebongo sikoyo mbongo oyo moto apesaka na kuna bino te na tuni yo sikoyo otika mbongo na ndako kuna yo sikoyo eh, biso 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 tolia mipanzi te bapekisi eloko ya mipanzi na eglise mama mwana ye tika po pasteur de toro ateyi ayoki te eh. pasteur muyaki aye ateyi ayoki te ye kamba mpe kamba yango mai ya nsima yo odinda 3 fois te alekisa ata ba 12 fois puyu eh. fo umela na sa mai wana papa simo ayebi nga Natosa na mibeko na Ese yo oza satana. Na nini? Yo oza pena satana. Na boyi na boyi na boyi. Na nga singa ata nini? Ya to pekisi nga yo. Osala na mama ayokaka te. Nga ayokaka te. Yo nde oyoka. Osala na ye. Eboni boye. Foko na kati kilongo milimo oza na ngelo. Na kota na kama ta saka eza kota kilongo kama na saka. Na saka ya kama na Kindoka nini? Eh, satana motema ndugu. tokomona na zela nanolaka ipo mama tokota yango te kokota te na biso yo boni boye kotongana olobaloba mpe mama famille oloba na mpe okota na mpe na mope boni boye kende fana kende kende pesa na kana kende kende na mwana kende Nini grand frère nde nayebisaki yo donc naza président ya équipe wana na bakupe oyo nyonso oyo donc nga nde naza donc donateur na bango omoni soki oza na mbongo il faut ezala na baaction ozo soutenir babiloko moko boye baéquipe baassociation baéglise donc ezalaka bien donc mbongo ezalaka te kaka il faut efandaka kaka esika moko mais yo mbongo na yo yango nazomona donc ozosalela yango te grand frère ah petit frère grand frère Likambo ozali koloba na ngai solo ezali ndenge wana, kasi moto ya siri oyo ngai nakoki kotya na baaffaire na ngai azali te. Bato ya confiance bazali lisusu te kati na mokili oyo. Lokola yo ozali, okoki kopesa mpe makanisi makanisi mpo ete tosalela makambo ozali koloba. Bonjour. Remettre bango dossier yango mpe bango bapesa yo mbongo wana. Esi na signé déjà. Pesa nga valeur epesi kotia na charge. Petit frère. Grand frère. Wana azali nani? Secrétaire. Oyebi secrétaire na yo wana en tout cas akoti nga na motema. Hmm? Yo oza déjà marié te? Ah, makambo wana kolanda te. Mama asi akomi mokolo. Ngai nazali nano na makasi na ngai. Hmm? Est-ce que okokamata ye te? Nani? Non. Ngai na wana makambo te. Ah, soki ndenge wana. Pesa ngai. Nasali? Kabela ngai. Ah. Eh? Naza na mbongo na ngai. Tosolola masolo na biso, totika ba makambo wana. Hein? Totika ba makambo wana. Frère, nasepeli na yo en tout cas. Oui. Ok. Merci. Maman, ok? Yaka, yaka, yaka. Kombo na yo nani? Julia. Julia? Est-ce que okoki kopesa ngai numero na yo? Ah bon, ozwa papa parce que na Ah, bon, likambo te nakobenga yo. En tout cas, Mukaozi. Ah. Oyoki ndenge alobi? Esangani na yo. Eza soni. Ba respecta nga makasi. Yo kuna niveau ya kolinga mais pourquoi? Hein? Oyo ozali kokangela nani? Leki na yo. Hein? Même soki aza secrétaire okokolinga ye te. Bongo secrétaire elobi nini? Azali mutu na famille na yo te. E awa ezali mosala wana mpe ezali makambo mosusu. Yo moto okobisa ye. Ba respectaka nga mais pourquoi okolinga ye? Même na miso na ngai. Yo moto olingi ye. Boliko yo ozali leki ngai nazali ya ye olingi komantela ngai. Nasengi no numero alobi nakamata numero mpa na ye oboyi kopesa nga numero. Boliko mpo oza ofandi na biro nga mpe nazali na mbongo yo omonaka nga na ndako na d'ailleurs tikala malamu nga nakei. Action, action. Sikoyo na Geneva bakata deja bana kala ami na nga nde na rappele ye. Ami na yo rappele yo bandeko bozela na papa na bango telefone ozwaki yo nde moto osololaki sikoyo ekomi ndeni obandi kogangela papa na bango na ndeni mama loba malamu loba Yo bena to ba tindika to sa. Hey, Marco, ça pète mutu na beton. Bon, tout ça boye. Azaki boye. Hein? Azaki boye. Eh, bon. 2, 1, action. Coupez, coupez. 1, action. Songeli ah perdu okoti mpo ya nini? Ah. Lima! Bana poto bokasaka bino motema. Ah! Comment vraiment moi naoloba te apresente nga patron na bango. Nga na kotala grand frère na nga nde nakutani na ye nayebaki te gaza. Oh oh, à zéro. So bakomisi ye obomi ye nde. Mouvement opesi ye boye lere opesi okokanga ngo awa po opesi bien ya wana soki kosimba ngo awa ye pesi déséquilibre otya boye efanda te kokanga ngo boye mibale lere opesi opesi ye boye afandi boye nyonso ye mibale na montage wana facilité lere otambwisa ngo boye moto aza na kati aotambola yango wana tosala yango montage. Yo vandisa ngo nde awa na kati ya pomme de mer. Vraiment mokolo ya lelo nasepelisa public mpe monde entier mpe Kinshasa mpe na Bandundu bayoka ngai. Naza koyemba nzembo ya lingomba na biso ya lelo ndenge tokomi koyemba mikolo oyo na ndenge ya bandeko na biso ya neo apostolique.